Merci à Soule Kaouka, Souleymane, patron, PDG à Majem Congo, Soule Kaouka. Ah, Soule Kaouka. Voilà les qui sont là. Soule Kaouka, patron des patrons. Il y a des gens qui sont là. Message moko ekoza la tena de Covid de loin na ndenge moi polémique ekoti peut-être msusu babetela lisola mabepo na yo est-ce que vous lancez un message moko te peut-être te message ezate so babetela ki ya ni makiango a continuer nango ah yamba oh mais oui bongo sikolo sani nga za po bemi nete ya yebingati ay bina ipsaka ngo pela na ipsaka ngo pela di esobe to kutene sobe na bi ah na yebite na moni na TV na moni vide lo a Bali. Donc on a sangi li puta opia mo. Yo e bagi jour a balat. Na yebite. Tumbe nga vie to mono na fete tene ngani. To mono na fete fete anani. Ya vide lwe. Ante ta vide lwe to zalaki ngana e to kuta na karate. Avant mariage. Avant mariage to la yina. Solo li pe a l'aise. Solo li c'est mon petit nani ngake minga linga ngape minga ngake bon. Le mususu yango bala ba Congo keto. Voilà. Ala li kamona motema yo yebi pete ngala mongala nga yebisa ka boto polele. To sa makasi ya. Eh oui, eswaki nga ko na za mutu, aza mwana nga fona za na honore mu mina e. Wana babana yo bota bakoko nga, donc il la honore nga tenga eswinga, eswinga ite pona motema mabete. Ara maraki yamba lopane na lara opelinga kadote. Li kambute ya solo. Wana omote nga mona lobaki ngo liboso. Ta muso yebi ki na za ngina ona liputa te ko pesa mu mina e. Kina leli. Naza na donc, ils ont la voilà, Misunga et Grâce Mandela, la pétrolière. Quoi. Donc, Misunga, il y a soin en cas de problème dans Mboka, si on peut saigner du Malibanda et du Missio Kaka. Misunga, il y a Maman Grâce Mandela. Bandeko, Misunga, ezali kokate la mutulinga late, ezali mutuelle de santé. Oyo, et puis ça mêle na batunios. Employé, to non employé, mutunioso, oyo akoki kaka contribué na mbongo mukie na fin du mois. Pour être mon colocobella, Misunga, et soit soigné, n'a pas hôpital ni soya minene, y'a République démocratique du Congo. Ce qui est malade, n'a yo, bako ki ko traité en go, alors na Congote, Misunga, a kozoa, charge na yo, aucun de kozoa soin, n'a pas mboka lokola, Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to, en, kalamingite, n'a pas mboka misus. Ce qui moutou, oyo Misunga ezo ki charge na ye pona ba soin, nzambe a kamati molimo na ye, Misunga a koso ki pe na mort na korbiya. Ate bandeko bazali libanda, bako ki ko adere bandeko na bango awa na Congo, po ete bazo ka soin awa na mbongo bango bazali ko fout. Na Misunga, ta santé se ta vie. Aïe! Bana
poto, ban dans le monde entier à partir du 1er novembre. Ta la cadre qui toko, oye sengelio se détendre dans le week-end oyo. Yango yo! Chez Djongade, batye libino bilubu ya kitoko, c'est-à-dire awa, ambiance zali ko lala ya malonga na ndenge ya deux fois te. Po, bazali ko tumba, ntaba ya elengi makasi, ngulu oyo ko sepela nango, pe poule na ndenge ya deux fois te, ndenge kaka bozali ko moni zali ko tumba ma, na kwanga ya banteke, pe ne loko wa malili, eko sa li kambu na kati ya nzoto, kasi chez Djongade, ezali ko funga makaka chaque week-end, c'est-à-dire vendredi, à partir ya 16h-5h, samedi à partir ya 12h-5h, pe dimanche de 12h à 3h du matin. Babo sani binote, tango oye che Djongade, oko sepela paske oza ko lia ntaba, oza ko lia ngulu, oza ko lia poule na miziki ya elengi. Lokola mokolo ya vendredi, bobar na kozwa, artiste lokola Suzuki Luzubu, 4x4, ye mouta wanda ko beta. Pe mokolo ya samedi, bokozwa les amis des amis, bangonde bako sepeli sabino na bakurumba ya kitoko. Pe mokolo ya dimanche, bokozwa Emile alias de Mingongo, yende mutu abanda kobuka bino pandi na badansi ya elengi. Bona bino bato bozali na posa ya kofete anniversaire, mariage, to ceremony moko boye, boko kiko benga na numero oyo. Plus 33, 63, 54, 75, 181. Che Djongade, awa soko ye, okozwa service ya kitoko pe ya malonga po ambiance ezali kola nande awa. Se naturel o soin. Voilà, merci beaucoup. Bana Congo, bandeko bolanda biso partout à travers le monde, na bike boza e belé. Boza e belé vraiment bozolanda biso, lelo nazo yamba icône ya théâtre, vieux to bengaka de génération en génération. Asila kate, ye ngana mona kika ndenge moko na Koffi Olomide, azane ti photocopie ya Koffi Olomide. Génération nyoso ezoya ye azana kati azo dominer toujours vie mbalio sombo boebi ke vie abanda depuis ba groupe salongo ti le lovie asila kate to mona ka génération na ye mingi bakenda na bango ba poto mingi ba changer ba cop mais vie tellement botama na ye comédien andima ko kufa na musala na ye ya kenda na ye poto ya kokima te kenda ba poto ya aller et tout. En tout cas, Baba Vieux, Bazo méritait vraiment Marambo Ebele na mboka na biso. Herba Lobagao, pour ton déplacé, si artiste et comédien, il faut bakende ko fanda pour la retraite. Il y a Loba, à Kokoufande na Moussala, na Ndenge papa et Mandima Kokoufa sur scène. Alors, Yambalio, bonjour. Bonjour, Ken Piana. Bonne santé, Yambalio. Nangolo Nzambe, to Zali Kaka. Nana Kumsika Nzambe, po Bamsuba Lobaraka, Soba Lobio Yaro témoigne, Lobio no. Nakumsi Nzambe, po Apesingambong. Nakumsi Mwazapo, Namasi Nanga Kimaka Zongi Singai, Nakumsi Nzambe Kakapo, Apesingana Opema Tokutani Lelo. Voilà, surtout Mikolo, coronavirus, et Kabo Libisona Bandeko Bele, na habite par rapport à Fluoana. Est-ce que un mois cause à la porte moni? Bandeko partout, bazo respecter, mais biso na Kinshasa, basoki to bito baola caméra, ou mona batu ba fandi fandi na bango maboke, c'est comme si malade yango neti ezo, ezo kota bango neti te neti baza na mwa badouti. Nzambe apambola kaka. Soko ezaka ka ndenge meto to respecter na maloba mokonza mboka lobaki. Voilà. Abi to, to mi ba, to se protéger. Po eza malade mabe, pe neza malade mabe. Voilà. Alors po na ngamboka na ona moni mateme, malade eza. Ezali parce que toyo ki les gens na ba télévision ndenge ba lobby na ba docteur ba docteur wana baza ba nzambe asi. Alors to se protéger ndenge to vaninga no to se protéger de to se protéger za danger pe na so me ki nzambe a sunga e me ka kokota te so que en tout cas so ikota ikota ta mukeka ke sila ba chercher na biso oya mayele na yebi ke lero basi ba koti pona ko luka kisi wana. Alors nzambe a pambola vraiment e le ka e me ka pe na ki sata te po ezala ébullition scandale. Alors yamba leo to monaka o défendre papa chéri soki to lobi lelo na ba comédien o pe na ba beta recette ba linga chèque ya papa chéri te yo na kocho numéro 1 to monaki papa chéri ala tipe nini wana ya protection malgré lobi lelo côté mais kozwa déjà photo ko poster ezo laksa déjà message mobimba et ça la ki o koma ko mona papa chéri a poster loko wana vraiment na niveau ya Facebook ya poster ngo na Instagram et ça la ki o koma ko mona leader a munene bongo ko lata ngo. Ah, parce qu'il y a une icône en Boka, il y a une musique qui est congolaise. Déjà, à l'objet de l'autre côté. Mais quand il y a un kaka,
y a on a déjà maloba que zo loba na batu na yé na ba congolais soke botalanga na lati do bino fo bo lata do biso fo to lata ngo do eza yango wana donc mutamayele ezaka te po fo loba musu ezaka signe to mona ba publicité musu na mindele wa to moni kaka mutalobite me papa papa me ya biso mona ka me musu kaka lobite kaka ninga sala ki nzoka ne message nyoso yango wana do ku chapo na papa chez ka sala le système to mona ka ba panneau publicitaire msusu arte mo ba simine ka koka boye me a lobite me batia ngo na panneau me message mo bimba ngo message mo mona papa chéri donc ku chapo na papa chéri wana pena lo ya kati wana moto no kati na vite relation na bino mi baleza ande ni to moni papa chéri a beti plus de 10 ans bi misaka na album teme yamba le olobe la ka yeneti mutu o azobi sa album er nyoso na habite secret za la kanini entre yona papa chéri si ko tuna ba fanatique o ba kenaka ndulet so ka sa salam piaka yanga lo baka lo bi musique nzembo ezali babenga ngo œuvre donc so ka komi banze ezana mbule beta ke beta ke beta kasuka na ngonini e katana siko mbule katana ke katana ke katana kasuka na ngonini e ko beta do mukolo ngo album e ubima na kasi batu ba regretter te do ezali kaka eza strategie na ye alobi azolela nano banzembo nyoso po alobaki eza evre evre ngape na koba na lelo na sali equipage théâtre mususu na bandi equipage mususu pe na sali nanu akufi na madi ya mukombozo eza ba evre o etikala batu na mutu na sala ba kri ebele bele atata afini fini mwana na sona bandela ngole leza evre le loba ministre musuba bwa kyango me papa chera bwa ke eswa esa pas ya ba krina ba krika kat e kota ka po mouvement na biso musuku na oluka petina nga zata mi fona pese ya sika ko mo loko a misiki donc fo e kota donc de ça donc c'est ça merci yambalo balobi le loto ko mo na ba evre ya kala ezo dominer ba evre le loti tina ni tio to mo na ba eva kala tokena na ndenga musique ba album ya ba papa chéri ba fait de l'amour ba kinye bouger tozui ba album neti ba Titanic lelo to mona ba jeune ebele ba sala pe ba succès kolongola neti ba fali ba faire ba héritier mais ba jeune ebele mona succès ka sali moi quelques jours o mona ba album wana elimwe nango ba tupe ba bosani ba nzembo comment ba biloko akala ezo dominer ba makambo ezo ya lelo o ezaki maloba donc ba nzembo lelo bazo ma plus que bêtise voilà. Donc mutu akoni ngana za père des enfants nakati ndako nangai bana ba oyebi bana nanga ba ya basi ba komba grande fille déjà donc inakofa na bangona ndako tena ndoko kama ba bêtise mais nzembo lokola ba nzembo lokola papa chéri yemba lokola ba ya baba baba mombole na komizo ba nalila kayo yebisanga oyoka ikosila nzembo ikosila mukonini ba mumba mulolo ikosila ndenge nini ozoka ba nzembo nzembo ba madilwana tilelo ezo beta na nzembo ya mutu komone qui m'a artiste en grand prêtre sauf les kumbangana kene na komine obomelinga mwana na nzela ya kelasi ngai ko mwana moko kaka ya mobali na kosuka wapi na bano yo ya basi bino bato ya makolo pe boye baka liboso ya kokata talanga mbonanga mbo talanga mbonanga uzoka maloba eza message eza tenze mbo bani ko yemela bato otere mimbala moko obanu nikizali no Alors, il y a un balio, tu côté côté artiste et musicien. Mais sorry total pe na ngambu na bino ba œuvre ya ba théâtre bosala na ba vienga dios ba mbalo sombo tousa le loto monaka ba na ba mangwaou o mona ba tiango na ba bar ba tu ba tonda plein bazo sekati lelo mais le loto comme on mona c'est comme si bande ko na biso lelo ba sala ba œuvre bino bosala te bango ba yema ka mususu ba yete ya traité bango ba yoluka poto ozo comprendre ba yoluka na bango poto balobi saka pambe tele makate ifeza na bagage na kati eza na babiloko na kati po telema on comprend bango ya lelo ba zamba ta basaka pamba po bango ba yeli na bango te po ye ba musala yake pa na biso to yali to na li place na repetaka ya kabala kisayo tango to bi misa yo na biso ken na ko sote ya théâtre biso to uti na miso to wela wela voilà o ya bi père bifalo nga bien ka père de light azaki kinga na biso Saint Pierre biso toza bano to koli na makila ya théâtre biso to landaki ba danga do trio da soufa danga souplesse na fasco biso mutu tango vienyo kalonga benga amemi bango na trio da soufa na Côte d'Ivoire ba vie bango bakanisa kinete Côte d'Ivoire neti mikili ba pakati nzoko za Afrique ale siko biso père bi fala lobi azo luka susu batu misa to ba ko remplacer siko biso to ketese na kabare li oto papa théâtre beba théâtre beba et bébé té lokola ngana za na noa lokola ba vie masumu bazali lokola ba mama ma bele bana ba poto ba ozo comprendre ba tuana
baka bamba bamba sasi. Mais nazo ye bisayo. Mais grand frère, nanga muta mema kanga vie nanga di dama lebo pe a son âme abano sa théâtre na bataki nanga vie Joel azana Suisse ici comme yem ta mema nga leto sisi babina biso loko bosa ile lo test samedi boya kotala trois personnes to zui mardi nga na yakate yo yakate obanga na tali nanga kana bia o kuna na moye kuteza nango te mais na bapoko bona mo ka vient ça obele nanga diable ya nomba nga diable ya comédie diable mais pas sur yo oh bas suivi parmi les trois ouana 35 personnes 5 personnes bas suivi nga et puis na na sala mobali OK comment ça que kofo wana na role ki moi sozo eh rien j'ai pas mon niveau artiste tango siko na yo comme mobali ndele to yo préparer opérette pour que le président on a na stade ya Kenya na Lubumbashi fio ya zaka actrice principale aka moi sa mangwaunde ba yanke ya kite ya kolwezi ba leveye ba kimina siko dimanche le quoi lelo lelo dimanche makambo ya na 14 na stade ya Kenya voilà nani akosa la role principale siko nga loka to noke nzonzingi biso misatu na ba école nga na ola ta momi siko na yeba role nyoso ya momi wana minyoso so yeba bangu ba mukande ya banani banani tu voilà na bina beta ngo lelo siko nga na beta ngo koleka ina tie comedy na kati po zaka ya koyemba voilà na beta na stade beta kriba mona mama moko ya ayena avec dernier delisoko ya kosakana kutu te donc ne kolo na mobali ne mangwau atie blé na kalezo na mutu na kuruz oki ba création scandale ya total na stade na kati ya stade siko première fois bi manastila ki bo mwa si mama siko première fois na bi manastila ba mama ba ebi ka me na père bi fola ukama père bi fola ukama ninga zoloba takinga esali nani mama nani wana mama nani wana menzo kazo e batete zakapena ye na kwatu na ta question mokote seke bino bo banda ko sala ba spectacle na ba stade liboso ya ba vena so ba wera ba jibe ba wenge bino bo beta ba stade liboso na bango wana ya makambo toko ndokolo bakate so tuna ta mukula o ye biso voilà tuna ta ba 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 lempela ba ye biso ozo comprendre si jo lenge an e bende Il y a la blague qui coûte au témoin et on mettra ma sauté à tout bien. N'ingi sambo quoi peine à balbam. Bisous de tia batou bakao, orchestre bakao. Donc, tu as bête un orchestre à mon nez, moi, et à la commune à moi, mais colonne à moi, matin à Kitty. Ah, tu as la bisous pour garder un hélicoptère, banana faza, tinanjili. A un hélicoptère, à Odiembela. Mais yamba le côté à la basse, c'est au bino bossala, on a qui ba producteur pe bazo bima bossala pe tourner, boke peno bête à musique et pénal libanda. Non, on a qui ça s'attaquen. Kala Ken. Ya te kufia. Te daya. Na obete lo eloko edaya. To bana ko vana na kini te ba momina so na mona biso te. Biso zaka to ye lelo lobi to kuti deja na biro na biso zaka na pozo awo. Voilà. Deja 7 voyage. Ba contre ye deja. Ba contre lobi deja photo ke ne Gabon. Ba contre bi na mo bo ebite me boyo kuti ango deja. Kuti deja bazo wele la. Ba wele la place. Pour besoin de kana ba stade, besoin de na ba stade à Goma, na stade à Goma, stade comment on dit Kiminga. Stade à Goma ya gani ni ko stade Non mais mangora stade à Goma, stade à Goma. Comment on dit Kiminga. Ba donc tu plais à craquer donc spectacle à 14h, besoin 12h déjà producteur à banole là. Pour place de jouer ça sauter. Ba tu matiti na podium. Si quand tu matin nga na ngade na mangwa to tell mika di kolobo. Ba tu di koloba ndaku sikoli banda ba na ba biye ba matana di koloba ndaku ba tu. Ba dini.
na yebite na moni na TV na moni vidéo à Bali. Ah donc on a sangli puta opia mon yo e bagi jour balat na yebite. Eh na moni ka batu ba lo balat oh batu no benga ngavie to mono na fait de tenenga ni to mono na fait de fête à nani ya vidéo ante ta vidéo to zalaki ngana e to kuta na karaté avant mariage. Ma mariage to la yina solo li pe à l'aise solo li c'est mon petit na ninga ke minga ninga ngape minga ke bon les mususu yango bala ba Congo keto. Voilà. Ah, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais il y a des gens qui ont été en train de se rien à voir avec ça. Je ne sais pas. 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 On dit bosso, dans mon soir, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Et donc, ils ont été docteur. En train de se faire, il y a une madame qui a appelé Moussala. Moussala, Pena, donc, en tout cas, mère, ma félicitation. Parce que si y a une comédie, il y a une comédie. Au moins, on a peine à bana batigalo souffert. En tout cas, yo peine au sala choua bien, maman salaka, yo po salaka, moussala sara bien. Oui, moussala n'a rien à négliger à l'angote. Yaman babara, soro lingi, moussala ton yoya le loi. Oula ninga ti, ou benga ganga pena na besoin à yo. Pour n'a pefoma mon angaï, pour bino peut être très nécessaire. Voilà. Ou ma négliger à bas, ma baba journaliste, n'a mon avant ou baïmin mangou mamelo ba osati. Voilà. Madame Nanga, azaram, la première conseillère n'angaï. L'air à yoga qui m'a kambo et ma mariage à bain n'angaï. Azamwana voilà. Donc ça on a te bilo a pa pamba ah makambo pamba pamba bo kutana na yebo sola tamusu pe ba feti a bosana ki na yebo sina. Merci à Placide et Bio restaurant via Epic Class na Bruxelles wana place tolia ka tabaya moto. Merci à Fafa Fanfa na kati ya États-Unis wana yo yebi Yambalio, toko tana mwa li solo ezo sala mwa polemiki muke yambalio. Depuis na yeba yo, depuis na landa ba pièce na yo, ça fait des années nga na koli na yebi yambalio depuis na mwa na muke ti lelo. Na kuta ona na bezi mwa teke yambalio sala ki. Yambalio. Bino bo sala ka théâtre bo yeba na ka à travers mon sala na bino nde sala lelo. Bo sala ba ikoni o lelo bo zapo bo zo mérite respect belè. Nga na yoka pe ba sango msuki no bozala ka pena boke gwa de maréchal mbuto azong sa nona basaki ya mbongo bozanga nenga bo mema basaki ya mbongo neti basaki ya fufu ezangi à travers musala na bino ndeza se pelisa maréchal mbuto na biteli solango ezaka ya solo bia lokuta teza lokuta teza solo biso do lagile wana théâtre za ika moko ya kishikisho kloinge to aki mi bale ya kina salongo na kobo ya bangute bango baki ba grand mais biso to ya kina mo pepe moko bo ya impossible donc to lagi tous les fêtes ya mbuto nyoso ya Maréchal, na Gbadoli te biso déjà photos à la kuna. Tous à la kuna na Zaiko, na Madiata. Vous comprenez? Wa Madiata zo emba. Ayole. Kobosa na oké jazz pété. Eh na on a le déjà na bana oké. Na oké jazz. Ya grand prêtre Luambo. Tous à qui na bango kuna. Tous à la kuna mwana na sali mariage na Côte d'Ivoire. Toke ya vyo moko vyo na ba benga ngomonga lema. Biso tous à la kati kuna na grand prêtre. Ya yona venture kala bo bo sala ba pa kwa makasi c'est comme si courant le carasso bien té na habité boela nini. Tous à qui na biso te chakala ya kine kokota. Biso to jouer to kamati to bimiche di susu. Bo bino nde bo fula. Biso ko ndo sale le théâtre momba. Papa papa ntakala. Bon, pour tout le monde, appel à l'obapé, bakri na yewana yangu matisa ki six shock loenge. Ça bakri wana. Kri na yete ya biso. Kri na yete. Oh Johnny, kri na yo Johnny. Kri wana ya yo. Oh Johnny boni bo solo la bien. Ok, alors, côté la bajen à l'élo, tout le monde baise, côté trop na théâtre. Mususu pour bâtir avec la famille, c'est la gara maladie. Tout le monde est comme il a bâti l'inga poison. Pour bayo ke lo mawa. Ndenge jiba yemba bayo ke la bino mawa. Po bo iba sikse nanga ye bina adama. Oh. Donc, c'est comme si ba ande konabiso a lelo bazo ko ka ko s'inspirer na bosala ba evra malunga o bino bosala kite. Ba komi oluka bayo ke la bango mawa. Po ba efase ba kombo na bino. Est-ce que ba poison tozo keza solo? Ngana yebi wa bino. Yo nom to obeta li solo ngo sikoyo. Ngana yebi nanga makamba ba poison. Poison bâtir la guinane. Tout le monde a des questions sur le bango, a participé à preuve à l'hôpital, il y a des poisons, mais c'est comme si on avait mis comme souvent les cathédrales, on a mis quoi les questions? Ah, les questions, on a mis un fiston, on a mis un fiston, on a mis un fiston, on a mis un fiston.
Réalité. Ah, film, Yamba le boti kana nu batumsu basala makambu ko yamba le na yebisi ok na eli susu zelo mona ezama motoko no lo bate zelo mona mais en tout cas merci beaucoup bandeko bozola ndabiso en tout cas merci beaucoup Angel Muswahili Makizembe merci na yebike boza ebele Adel Djoko Bagu danje vie Luzo Mbata bozola ndabiso yamba le ba jena lelo ba yena kisi ya makasia Etalika bango moko. Po ki se zana ngona tiranga ni malanga kisite. Po ngayo na sala na koma lelomba lo sombolelo mukili pe na bana tanga se libota na ngaba na zo na zati sikoyo. Na yebi atako simba bongo loko bayengi kisite. Na yebi na ngate donki oya simbi kisi na etalika ye moko. A aussi disango. Nga biso mto simba kapete. Bo soko na lo bango biso nga na simba na lobi biso te nga na simba na nganga ngote. Soko na kosi ezaka nga na nzambe na nga. Eh mais lo kwa nga na yebi ke na simba kana nga ngote. Ok, merci. Merci Ambalo, Prince Yaweli Nasir Bolandi, Sœur Nathalie Neymar, merci à Prophète Moïse Kabodi, Prophète Laura na Irlande, Bozo Landabiso, Batu vraiment Boza et Bele, Yambalo Tozo Kendabiso Nasuka. Ndenge ba suspende ba activité nyo sona moni ba répéter mikolo pe bokati. To kati photo yo ka parole ya chef de l'état. Yaza garant de la nation number 1 ya Congo. Al blobi azo ba terapé biso. Alo bi nombo vanana nu totala ndenge makamango ko leka. Donc zaka ni tena merci vraiment ndenge na no ya mbainga o kanisi ngai. Na se peli pole lope na to sali polémique te. Po banai ko lengi sanga mu Congo. Non na sa polémique te yo za ya ya. Merci vraiment bana poto ken piana yo to sali pizza na biso bien donc ina leli na zo swana ka bazo bundaka donc ezala ka ndengo wana ala de bcb je comprendre kaka mikolo soki bazui mutu yo yebika ande makamba ngwezo kende misusu babo yo kende centre yo yebika alors yamba lyo to komi na biso vraiment na suka na bite ba remercier mo pesa nani ala batulanga na pesa ka mbote na papa chéri jibe mpiana esika zali na bana na enyo sotu na pesi bango ba bonne journée et puis na pesi mbote na la rose mboyo petite sœur propre moi si amongo le kita banelengi na pesi mbote na patience ka na Londres na pesi mbote na chéri sandala na grand coach na Switzerland na pesi mbote na tous pepele ya mbetolo mobali ya mama Emilie Nzemba na kata London na pesi mbote na Silvio Weti na pesi mbote na papi Musui leki ya Chantal Machozi et puis na pesi mbote na Sipi Mwela na kata Canada na pesi mbote na mami Isanzola na kata Ottawa et puis na pesi mbote na bana Potonio Somalu Momboka na pesi yo mbote na pesi mbote na bana Swiss Nyoso et puis na bosanite vie Dibi Madiata Wangongo grand frère propre na pesi yo mbote et puis na bosanite bana ya poto bana troupe la mama mwasi na ngameje ngolambe na pesi yo et puis Lili Wabelo Rango na pesi yo mbote siko zali merci beaucoup merci Sœur Angel Muswahili Makizembe merci à Soule Kauka Suleiman patron PDG ya Majem Congo Soule Kauka ah Soule Kauka voilà les qui là Soule Kauka patron des patrons dit ya zaki soko avandika yambalio abenga kote kuna boulevard mais faut monan patron Soule Kauka patron la boume la histoire donc danger et puis la président mbote na cajou de colonne
Cajou de colonne, de famille d'Arosa, nous on a passé nos bambote. Et puis, nous avons été massanga, José Mondango. Na katia paridi na pesi bino bambote merci merci na mama Martina na États-Unis bino yoso tu lisilo sanda moi c'est à Portland mama ya kilo na katia Portland na katia États-Unis na pesi bambote merci beaucoup di cap la merveille fali poupa merci merci beaucoup alors na pesi merci na Del Joko Bagou danger sœur Pauline Lumumba RDC Monde. Bah, tu vas continuer à s'abonner toujours na katia RDC Monde. En tout cas, merci Angel Mouswahili Makizembe, Papi Keli Rifek Kisombe, Bandego tout vraiment, Bolandi Bissot vraiment, Prince Yahweh, le mystère, Versas, Prince Yahweh, Lio Yebi. Vraiment, Mikolo, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu normalement il que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as s'inspirer que tu as bien. Ba komika ka onga batelinga poazo onga batelinga poazo ba vieo ba sali pile de 30 ans ya reine na bango batikala ko sala ba bezi ya lokutate batikala ko sala ba bezi ya lokutate en tout cas to senga ba tibo bo s'abonner massivement bo s'abonner massivement bo s'abonner massivement c'est en nga lilimba ya boyo yebi balobi tout le monde bolandi biso merci beaucoup au revoir. Bishima, Bishima, bien-aimé dans le Seigneur, le prophète Ezekiel, l'homme de Bishima, Tobaki Selakaye, Moutou Moukwabou. Aïe, Bana Congo Kishasa, Bana France, Bana États-Unis, Bana Allemagne, Bana Canada, Bana Belgique, Bana Nzambe Nyonso dans le monde entier. Voici le prophète Ezekiel, l'homme de Bishima. Benga Yaya, Benga Papa, Oza Malade, Obelaka. Cirrhose de foie, cancer de l'estomac, cancer des matrices, cancer des cerveaux, cancer des seins, épilepsie, diabète, rhumatisme, impuissance sexuelle, hémorroïdes, VIH, sida, hépatite B, faiblesse sexuelle. Mobali Akimayo, Mwasi Akimayo, Apesayo 500 mètres. Hey! Olingo Komisa, Mwasi Love Kilaou, Papa Love Kilaou, Benga, le prophète de Bishima. L'homme des surnaturels, plus 243 81 61 96 700 70. Nalobi 00 243 81 61 96 700 70. Benga à Sakola Ponayo, apesayo solution na problème na yo, dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Bishima!